très cher ami du www.visionplustv.com et question de vous informer, de vous divertir, votre humble serviteur, Joffer Télé Phoenix et Nakité Binoumo Molobeli, c'est un chroniqueur comme moi et question de parler d'actualité où ils ont Yimaï, Mezolobama partout et lui c'est Adam Sulzolo, Mona Soukanza, Benende comme Campiko Beta Masolo et la chronique Mobimba, les musiciens en général et plutôt touché et côté héritier Watanabe, Motonantembe, la Poulka et pour la de Mikolo Zolo Bamba, je dis encore merci. L'équipe technique Mobimba, Oya Vision Plus, Hilaire Clark, Nyoka Brandao, encore merci à toi Dodi Enfant Gâté, je n'oublie pas Bella Dinganga, Mila Wumila Simbanzete, sans oublier l'impresario Claude Ndomba Simonvier et Vabessaka Grand Bétang au soutenir Petit Nous, je ferme côté les Phoenix, Nabo Sanité, Maman Elisa Monoko Bank, Monoko Otango Loba et ça n'a pas œuvre donc son matin Nazabona Adam Sluzolo et Mona Soukanza président et chroniqueur Nyos na si bonjour Adam. Ouais, bonjour Mikwete Joffer, bonjour Bella Dinganga, bonjour équipe Mandingo Tangi, vraiment na bato la Vision Plus donc au Pesara parler parce que toyebi ba fondement ba mambo yo na bato tout ba biso à travers Vision Plus, Bambote na bango et Sika Bazwami. Ok, Bambote na bino lobi Adam Suzolo mwana Soukanzambe. Adam Suzolo, bonne santé. Ouais, santé, ça va ndenge bato ba mona kaka ba comprendre kaka ki tuzana Kinshasa malgré moi saison ndenge zo kende mais santé vraiment ndenge na loba boy déjà dans Dieu fait grâce. Dieu fait grâce bon musala Adam Suzolo ces derniers temps tout le monde dit moi repli ça les mi point. Non, non, nous avons toujours repli et salamité parce que au moni je faire il faut pas comprendre que boulot auto salara oyo tant que ça est pas mutu so ça pas mutu osa le rôle travailleur donc osa obligé y a kusala kaka musala ndenge devant les osinga. Maintenant, ce côté, on commet na propre label, na auto comme les loro na yo, aux 8 pe bateau. De ce qu'il faut payer ça peut bateau, on a payé tant, peut ça bango chance, de façon que ndenge yo, oza bango pe bako mabongo parce que so netinga na lobby na minute na Congo na sala mamuno songa moko. Actualité à quartier la te OK yo moko, OK na BCBG, OK wenge yo moko. Sikoyo osala pe sous na ba chronique ya théâtre yo moko sala nyoso sikoyo bato oyo osala na bango espace exact dozo étouffer bango eza loko la musicien ye moko azo yemba asa ba lead asa ba cœur asa maramono so ye moko sikoyo ba musicien na yo oza na bango place wana tina na bango ni no moni yango moni biso eza réplique mais to pesande bato to travail la bango chance ndeti lelo dimanche boy ba caméra nyoso bimi ba journaliste ba la misala nga peso ki na robima na benga loko la journaliste nyoso non c'est là qui patronté non c'est là qui bon cité que non déjà boye il faut karanga karaté to pesa na chance na lingi na Congo bato tout baza ba star nde ba mona Adam Sulzolo ndenge pe ba mona bango nyoso ba mona ba princesse Fifi ba mona bato nyoso moni donc voilà. Mais est-ce que combativité parce que Adam se photo le bango yo za soldat et ngala bi depuis ba place nyoso zala Adam so tika ka ba prendre c'est que combativité on a eu par semaine on l'a raté et surtout ce que mai ngani yo loko boyo loko ka ka msusu mutu informat nani Adam Sulzolo est-ce que ba soldat na yo wana ba oza pene espoir na combativité net yo to ba sa ka po ababwa kaka yepe to ba mbongo ya ka tremblement donc omoni ba tel père tel fils. Donc on a la sabon idéologie oyo ngai na yebi que non ngai soki nazalaka boye na musala to naza boye na musala seki na yo pe peme na nga ndeti boye bango no so ba bimi ndeti ba petit na nga na ba beta route koleka tamusunga par jour yo 5 émissions par jour ce que dans la semaine so beti déjà so pas ça 2 3 mais so beti dans la semaine donc c'est que akangi au mois mobimba déjà alors ils ont idéologie kaka ya Adam Sulzolo mutu oazo travailler na ngape azaka na même idéologie. Adam Sulzolo depuis comment patron ya Congo et pas na yo moko consciemment mona que non ni ne kita et pas avant tout le banon likambo o matana ni ne kita nan o kita kolobake o kita na ndenge ya boulot ezate mais na koloba o kita ezake no bato ba na koloba na ngake no mais toi tu peux faire mieux que et si kaboza wana na bandeko parce que bato wana nde ba na kochanga ba
ba pression ande ba kita pas ta ba comprendre que na sali volonté na bango na sali ndenge bango ba lingaki ba déranger asute ba kita ba toana nde ba kita ba ope bazaki na falo za la kaka kuna bazanga te ba moko mi balé mais ba oyo pena ba Adam c'est ça la makamuna yo za makambu yo mais yo tu vois yo yebi donc bango nde baza asute ba kita mais à côté boulot nde ok, voilà tout le temps solo non Adam Suzolo actuellement et Adam Suzolo est ben déjà partout et qui non Adam Suzolo comme il travaille na héritier Watanabe na comité mais tout travail ka koko mais alors il bandika lelo lobité tout yo to yebi depuis to zarana yo to travailler na ba Tracy yo yebi déjà ko to dans actualité presque beaucoup plus il y a la team yo banon ya kana ote et puis bien que no so yo kika kuna déjà il y a déjà kuna wana yebi no de tout na comité mais c'est un frère pour moi déjà de longtemps et puis tant makamune yedo il faut toujours que tu coup de pouce tant on ton meuble sur yata na moi brique moko au tiwana il se souviendra de toi même tant aux alateurs le barake parmi bato oyo batongilanga meuble oyo et fille Adam Simoko boye atilaka ngai peinture côté à la portail au moni donc tout ça on a kaka tout ça donc pour la yekate on a fait avec beaucoup de musiciens avec beaucoup d'autres aussi oyo ba pesa biso ba croyaka na musala tout ça là mais avec héritier ndé et ya ronde et ça le rôle la lumière parce que tout ça là même yo ndoza boy oza na ba musicien oyo soutenir répéter lelo na bi musicien mais ba musicien tout ce que tu fais auprès à ba musicien cause ba reportage na bango copé ça actualité na bango donc ozo participer omoni mais pourquoi bato ba lobela ngote bato ba lobela ka ya Adam Suzolo avec héritier wata passion na we ko makasi Adam Suzolo c'est penché penza makasi na mambo ya héritier wata na bela actualité mususu Adam Sokenda te utinda ka ba soldat na mais o héritier coûte que coûte non omoni héritier ayebi savoir faire ya Adam Suzolo ayebi que non yé azaboye pour na lo ba secret professionnel la ngate ayebi déjà ba coin oyo de quoi je suis capable c'est pourquoi téléphone peut nous vendre boye allô prise allô Goga allô Star allô Money comment place boye tout ça boye ya ngwana nde mais pour dire que ono na kosala bato mususu te pour héritier à bonté je travaille pour les autres aussi mais moi te qui attachement na yuna na héritier watana il faut qu'on se le dise Adams ou makambo sur le bamaka tout ya attachement na bino na watana beke no ba Adams bakoma bana bakoma kobenga ngo bongo bana misala ya héritier watana biza sous chronique des sous relation professionnelle te kominde bana misala Adams bongisenga balusenga mutu kawana nazo bima no sala bo Adams Suzolo lelo tozana yo na plateau yo po yebi yango mais toyoka yango baloba yango Adams toyoka yango toyoka yango mais il faut que muke loba kakati mutu na toyo question yo po yebi yango tant yo kutolobi ke toyoka yango donc c'est que eza nango ba force primaire eza nango comment eta respect na mutu bato balobaka héritier aza impoli non il n'est pas impoli il respecte les autres et puis ayebi limite na ye avec l'autre ayebi ba droit na ye ba obligation na ye et si na ba devoir na ye ayebi et si kanini akoki ko banane si ke suki vous comprendre héritier aza musicien nga naza chroniqueur relation na nga na ezakaka relation ya musala tout à l'heure okutinga wapi omoni pour musala ezate soki musala ezalaki ndoko mona ngai toza na ye mais lokwa musala ezate azo s'occuper na makambo na ye vie na ye omoni nga pe na vie na ngai na makambo na nga sikoyo soki neti musala na mitu ebengi kena ndeza boto ke place moko boye oza wapi yaka nde na kete donc tu peux sa chance pas batouter parce que nga notre va dans la chance on sait comment to vivaka héritier à la résidence na ye
nga pe naza na domicile nanga. Vous comprenez? Wana vérité. Héritier aza na résidence na ye, Adams aza na domicile na ye. Héritier aza na orchestre na ye, Adams aza na bon, label nanga, si je peux le dire. Naza na label nanga Congo na Congo. Est-ce que héritier ko tianga ba ordre na label nanga? Est-ce que nga na kopesa héritier ba ordre na musala na ye? Non. Conseil to kopesa, conseil à kopesa. So ka moni ke non côté musala nga ndeti zo marché te côté mo ba webisa no côté kuna bongisa les conseils. Nga pe na koyebisa président moni côté on dirait hein toi arranger non côté conseil mais na ko obligé te que non il faut arranger. Non. Donc bah toi comprendre que les autres peuvent dire de n'importe quoi sur ma personne que héritier te ngai tozana héritier des fois héritier azana posa bima mais azana posa bima yemoko comme ça pour ça maître te bureau te tout et tout mais taliboé Adam Sozapi ya kozwanga to que les placements que tire un placement entre frères et ça on se comme ça mais entre frères téléphone sonné boé a bingio après non ya occupé bozu otiki epé après c'est bon on a ce que ça entre frères et ko les capé entre ngana yo président Sozapi nazabo mikote za wapi ele entre frères siko soki ndete komi bongo c'est que ngana komi mwa musala na yo tout donc batu batika ko pesa face moko bona makambo oyo ezanle ngwana te me muta pesa ngo forme et puis akomi pe ko système ngo navana boye wata benga akeno signer livre de condoléances na matanga tiseke na limité j'étais à la maison chez moi téléphone sonné na moni boye wata allo goga kutanga place boke tigana na matanga na komi place azaki wana azaki yemo kana chauffeur zoko mbazaka yemo kana chauffeur maître te bureau te moto te yemo kana chauffeur to continue ke otika entre frères sikoyo moto atali boye akoloba pe akomi garde du corps akomi chauffeur akomi laissez les gens parler mais moni fait na biso mo pa lobelo moko soki pe simba na ngote ende ba lobelo ya singa sona bango teka nguba na ngana kwa na nga lobelanga to sona bango bamba ba mapapa mona kwa na lobelanga muta lobelanga ka pa mona ki makambo na sala e simba to bana skoko sa net ko buka ngwa to buka ngo pour que simba tete donc ba toi comprendre entre héritier ko utiliser ni membre bureau na ye mutu na mutana musala o ya sala pa héritier ndenge to mona pa musicien mosusu to lo basiko bo bato lo bakala anga héritier na ba orchestre so pe bato bongo bazali ba bureau ba maître bazali ba nani bato résidence bazali bato ya bureau bazali bato palais pe bazali zo comprendre ya famille pe bazali siko pourquoi ya héritier quand ils ont la cara ya héritier parce que so to yango bon moi na cité ba kuma ba musicien bato wa exactement to lo bela mingi loko to na question c'est héritier to mona bango belé ba misusu pe ba mikala ba musicien bazali na ba orchestre mosusu bachaku ya musicien pe bazali bachaku ba musicien bazali ba flatteur ya ba musicien pe bazali azolo be la musicien po yebi ke na suka nango je ozo comprendre soka lobité et simbate donc bazali mais côté héritier de bato ba comme sans problème nga nazo exaucer bato car que batik époque n'époque ça mamunango mutu na mutu sa makamuna ye héritier aza na sécurité aza na protocole aza na administration aza na secrétariat aza na tout aza na presse ce qu'on a parti à presse wana moi je fais partie il y a presse héritier preuve en étant on a ba voyage tous akawana tous accompagner tout ça tout na ba image donc voilà. OK voilà parti presse to betananu mais vraiment ndeni na kati ya la team Wata surtout tout maintenant particulièrement yo Adams on reproche à Ranine est-ce que vous appelez au courage on reprocher que non par rapport à Boué héritier Watana ba sali boto par rapport à Lukamba sali concerne la coupe c'est est-ce que vous avez pas courage on peut reprocher tant que ba professionnel des métiers à presse ko le bac à sali Boué toi c'est beauté na comprendre était par rapport à la presse parce que déjà presse ils ont joué rôle il y a média na kati il y a orchestre ils ont vendu image et artiste ils
Vous comprenez? Tant artiste a l'actualité, et il y a une commission à presse, il faut tout lobby la boy, il faut tout passer la boy, il faut tout qu'il y ait un planning. Et tu as un attaché de presse, où il y a Joka Kabengel. Joka Kabengel, il y a ce qui conférence de presse et artistes. Il y a organisé en gros, il y a une commission, biso, tout haut, tout ça, accompagné, tout ça préparé, concert et héritier. Il y a Tata Raphaël, après Olympia, Tata Raphaël les alliés, commission de l'auto bandari déjà, n'engeni toko qui n'ont pas n'enga média, au moins donc champ de tir que notre possédé boy bata internet, mode de n'abongo boy bata TV, monde c'est ça. Mais ce qu'on buzz pèse ali, il faut créer buzz, n'enga que non actualité ça là. Buzz siko ezala ba forme belé buzz na buzz moko ezaka no muta créer na kaka juste pour faire parler les gens mais artiste soit na créer buzz peut-être à créer buzz na concert à créer buzz na sortie à disque na à créer buzz na tu vois na répétition na c'est ça mais avant de dire maman a créé buzz ma bani comme filmer tout non vous soit arrivé que non héritier on a créé buzz morobo en tant que journaliste tant que chroniqueur au moins que buzz par rapport il y a ligne naïe par rapport il y a personne et aussi est-ce que vous avez un courage on a c'était n'endengo ça la poule gaso ça les locaux oyo et kitsayo oui déjà mon yo mo de lobi n'endengo ça la poule parce que la poule déjà c'est un intelligent. Il est trop sage, très intelligent. Ça rappelle un balai de sentiment, moins que non gagne na komi. À quoi répondre, là. Tant déjà idée à ça la besoin. Tant on l'inga ça là on l'inga passer la maïle. Mon héritier, il est très intelligent. Il est sage, c'est pourquoi on l'appelle cause ça. La poule comme monsieur le chanteur. Non, il est très Flatterie. Non, c'est son nom. La Flatterie à Joka Kabengele. Bon, peu importe. Mais il est Costanosa. Mais, si on a la base mon boy, à retard là déjà, que nous avons besoin de la salle et qu'on quitte ça. Besoin de la salle et qu'on mette ça. Et tant qu'intelligent, à Koben a paix, Bandeko. Et après, oyo, bazo entouré que nous sommes tous les boys, ça ndeni. Ce qui te montre que et qu'on quitte ça parce que y a déjà intelligent, il bien que quitte ça. Tu orienté aussi que non, on te boité. Surtout ça, on a un boy, voilà. Ayo kaka. Est-il vrai que nakati ya la team Wata Adam, puisque tous en dena yo mona so kanzambe tebeta masolo, vous souffrez de complexe d'infériorité nakati ya la team Wata? Non. Par rapport à quoi? Non? Tout souffrir, on est biso tous inférieurs par rapport à Banan. Et qui sont les plus supérieurs que nous? Par rapport à la considération, Karim Mokonzi et Joka Kabengele, ndebino de boko kuta bango na kati ya idéologie bon. Loko biso to kuti bango to za kana sima po biso peut trouver par na biso. On a pas tout à l'heure, on a parlé avec toi que tant où tous Akinayo, tous travaillons ensemble. Nazara déjà un héritier. À l'époque, tu es déjà Karine Mokonzi était avec Fabregas. Vous comprenez déjà la question là aujourd'hui la réponse n'a rien à Moninga. Vous comprenez à l'époque déjà Karine avec Fabregas et on était déjà avec héritier. Ça c'est déjà polémique. Oui, Adam Suzo, tout solo là, tout ça parce que Batebeli balinga ko ba pour ça un peu éclaircissement. Moi, donc on a pris un exemple bon. Là, ça camarade impresseur Claude Ndombas. Tam sunga na zoka camarade. Il peut sur bien impresseur Claude Ndombas. Mais tam Suzo Claude Ndombas a préféré rané mingi cause à camarade ya Adam Suluzolo. Tam Suzo par rapport il y a influence ya Adam Suluzolo kingai. Tam Suzo cause à tam Suzo aya kutabino. Mais tam Suzo la poule a préféré à se faire comprendre. La poule a préféré à Kanaïe. Soit tu préféré à par rapport à quand le bien créer buzz, créer bloc comme robot. Mais pourquoi maintenant Adam Suzo le trop wata? Vous comprenez ce que Adam Suzo le trop wata, Adam Suzo le trop héritier. Donc héritier Kabolate. Héritier Kabolate que nous alinga oyo mingi. Alinga oyo mkite ye azotala ba intérêt ya musala na ye. Vous comprenez l'intérêt à musala na ye. Est-ce que
ndenge tozosala boye ça marche akoki kozala na bacharge inutile te keno azala na charge moko motu moko bazoproduire te non oui baza na bango aolinga bango mais lokola ye aza bosseur moto ya mosala aolinga mpe mosala mingi. C'est pourquoi Monique na question lobby que notamment sous au quand c'est souffrir na complexe et infériorité par rapport bien date. Tout ça dans l'excellent bateau c'est exclusivité tout ça dans cette émission balabala ouais. Tout ça l'option qui chasse ça notre caméraman faut ailler ba penande nini ya ko gérer ba image kuna. Donc complexe on est até na la team wata tout ça na commission ya ya presse on est allé joka kabenge les awana yene mta kumba bisonyo sonde tozana donc bande on a biso ba fils et filles bazali tozana Karine Mokonzi tu vois donc voilà mais pour na rolobake tozana to souffrir bato balobaka dam suzo le trop wata parce que bazo mona ndenge tozo collaborer. Vous comprenez donc voilà. Ok, voilà tout bétaillon ce que ma solo ya voyage oyo ya Olympia oyo. To qui va viser bien Adam Suzo mona suka nzambe qui font partie ya bato oyo ba ko assister na concert Olympia. Est-ce que concert yo beta mapé? Babi héritage za mota tembe ba poto azo kana ye makasi ba combattant. Kana été je faire bazo kana été héritier akobeta. Héritier à Kobeta pour Aza musicien benanga pena bien benanga pena Adam Suzo le benza bela dinganga boyo bien zonga bien bela dinganga bongo yo bien ote que non ndenge zana pena Olympe de Paris héritier les 15 les 15 samedi yaka ono za la témoin yo moko pena longo pena londo pena ye pena tio kiti pena wana pena yo moko oyo ko zo pena ba image. Et là, ils ont besoin de moi la soukanza. Ils ont besoin de sauter. Ils ont besoin de sauter. Ils ont besoin de monter. Ce qui est vrai, tika boulanger, alia na boulangerie na ye. Tika coordonné, alia na musala na ye coordonnerie. Tika musicien, alia bon so héritier bête musique il est l'auteur bête on connaît. Oh. Aza musicien, famille ne baby que non musicien, artiste musicien président du groupe La Team Wata. Si ko lelo abeta musique était pas beta musique me connaît. Est-ce que kanisi pena aza na bana batu oyo bazo zela pe que non na suka sanza eloko moko pe kota. Bana na pe baza na ba famille na ba pe baby que non baza ba musicien pas héritier. Ali yo siko ozwa siko au salaire musana kuna mutapekisa kote au matin échafaudage mutapekisa kote OK na causa soki assistante wana wa échafaudage eloko ndo ba seki Adam Suzo me ba combattre eloko balingaka te le to binga bango ba échafaudage ngana zolo ba bien tango matin échafaudage na pekisa kayo oh tango kenda ka ngana za assistante sociale nana ngo mutapekisa kayo tango kena osana hôpital kuna za aide soignante oh nana pekisa tango kombola makadami kuna na poto na mafuta bango benz aba futa bino beke au baolu ba sukola ka bibembe na poto nani mutapekisa kayo Adam so pesa mambolo ba na zolo ba za misala oh biso za ba chronifuantis oh tango pena osaki chronifuantis na ngai ngala chronifuantis oh ngala chronifuantis Adam Suzo c'est que la lema bobela on le va débolo bana na za chronifuantis nena chronifuantis ba musana nga je vis selon ma vie na vivre bien te. Oh. Je suis pas le meilleur naza richité na mais na ki chronifuantis na ngai wana ndenge naza wana je vis ma vie. J'ai fait aussi ma vie. Et puis, qu'on est fort, on peut vrai combo. Eh ben, dingango, eh ben, pourquoi ben le Adam Suzo mais là, on a ce vrai combo. Chronifant, moi j'arcime. Bah, yembe les bisous tout n'enzembo. Oh. On a CP n'enzembo, on a fort. Ce qu'on s'appelle la moyembi, to s'appelle la bateau, bazolo. Moyembi, n'enzembo, vrai chant, chronifant. Eh, bien. Moyembi mbote non, Fabregas. Fabregas, merci pour le dédicace. Biso ba chronifant, to CP. Biso penaba. Biso pena ba konifant to sepele to sepele makasi ba konifant maestro umela zala pena yo pena donc merci pour cette chanson au dédié biso oui afinga bino ba konifo nganza madame Suzo banga vrai combo ebo ba musifant pe bazati boyebi ba musifant voilà yo ndimi ke oza konifwati tangi est-ce que musifwati moi musifwati baza bele ngoko ngana zo biso ba musifwati baza Adam Suzo ndimi ko ano konifwati to pesi Fabregas mbote ma yeso Fabregas na ndimi pena grave ngabe na vrai konifwati tangi est-ce que biso musifwati moko baza bele neti moko oh
Bon ba ba cheba kyo na nzemba ko ni fwati. Ba ba mizi fwati. Te andaya ba to ba te kyo. Oh. Et là na loba na bi ke ba to ta biso na vision plus bati comme to sa musana ye. Konifwati alia na musani ya konifwati. Échafaudeur asa pe musani ya alia musani boulanger. On a misifwati, tika pe misifwati alia surtout ba peda ba vrai ba batoliste. Ba misifwati, ba vrai ba matoliste. C'est qu'Adam se lancer des filles contre ba combattant. Ba bi ke no héritier beta télézo ba ke no alia na musala na. Yo aussi na tanga ta combattant mo. Adam je parle bien avec Célezino. Aïbi, Célezino. Mutuna to sola bien. Rien à voir. Bon, c'est le zino. Oh, fallait bêta la longue bilambana. Non, non, bêta, c'est le zino. Tolani. Bah, bien, c'est le zino. Non, non. Linga ku boketu anate. Yo, hein. Na linga ke kutin. Ah, mon Dieu. Y'a pas zara mizifuati. Soit comment on a pota bwaga ni ngunda koma ni combattant. Ngaso on va c'est le zino masananga, mutunanga muto bêta et azana été. Vous comprenez? Mais héritier qui lui plaît, je mets ma main à couper, même ma tête. Héritier bêta. Ne doit pas aller colo yebi. Est-ce que tu as la team wata lelo? Ne doit pas ne doit pas l'émission bazali colo. Licolo wapi. Accompagné avec héritier watanabe. Bazali colo, héritier azali colo na ba musicien. Il y a battu héritier azali licolo. Héritier wata. Chef Mich Kangando. Diego Milito. Cédric Mbungu. Jack Love. Plata. Erkeni. Oliviera. Danseuse Nabiso. Liz Nesper. Julia Zela. Julia. Shakira. Oye ce qu'on a battu Sima. Battu Sima. Na pignon d'attaque battu Liboso. Oye battu Sima. Champion voile. Manzeku Nambonda. Koba la torti. Nani. Hakim Solo. Vous comprenez? Bon prince wa babi. Toujours là. Voilà la première équipe. Au baki bazali kolo. Bazali kolo batlata. Bazali kolo do bazu vol lelo. Ndé bazali kolo avion. Lelo les 9. Lelo. Ndé na lo ba no boye. Lelo. Ndé na so no boye. Lelo ndé to so lelo et bazali kolo. Vous avez sur ma photo. Impresseur Claude Ndombasi, maman liste à Monaco Bank, Adam Zolo pour la binoyeyo. Bela dinganga wumela mila. Adam Chabi, yazane konifuati. Boutique à na kimsana konifuati. Boutique hérité watanabe, abeta musique ne ba musifuati. Bangout. To sola, on a Jack Lofte, au Cédric, au Mishkate, au Hakimte. Au Hakimte na rat avion. Destination. Paris. Vous comprenez? Paris. Bangout. L'aéroport. Au visa là. Manzeku te moi comme Manzeku Guimou Coco. Yété. Manzeku Nambondat. Oh héritier na aéroport te. Yété. On est Olivier te. On est Pagaté, on est Francis Libayate. Bangot. On Charlie Rouberate. OK, tourisme ko beta Olympia. Bazali kolo bazana avion ba koma déjà ba bonsoir. Héritier penaza mutu na eza samedi. Eza samedi. Oh. Ndou les a samedi. Ça Claude Ndombasi. Oyo. Babiye yango to babiye zo teka mate. Nga batunanga bango batindeli nga babiye. Les grands problèmes c'est est-ce que concert est kubeta. Kubeta po avant problème na mutu te. Tika mutu na mutu asa musana yi. Baba musifuati te, baba musicien dans la musifuati fa beta. Bato nyonso wana ba boy ba. Yete tanga. Olympia te. Olympia numéro 75009 Paris 09 héritier Watanabe samedi 15 juillet 2017 orchestre debout 23h. Combien billet? Prix combien 45 €. 45 €. 45 voilà billet. Conseil ekobetama. Est-ce que tout ça nous analyse ou tous après les 16. Est-ce que après les 16 ozongela? Non zongela yo. Après les 16. Après les 16 en tout cas. Après les 16 zongela parce qu'après kuna conseil zongela yo. Ekobeta pour tout so mambo. Bon beta te. Je mets ma tête à couper. Et mambo wili mishika ki mambo ne yango yo.
L'impression au Claude Ndombasi, au cas d'Adam Suzoabi, il met sa tête à couper. Les autres ont les 9, plus que une semaine pratiquement. Quand samedi on doule. Donc que 6 jours. Comme si tous les mêmes jours quand samedi on a beaucoup on doule bête mangana to tourner mission. Voilà. On a posé question en tant que journaliste. Fali ba boya beta. Jibi ba boya beta. Ba oui écoute n'en parlons pas. Donc tu penses que Héritier doit changer ba donne pour Azanan. Joseph Kassavou Baleka. Joseph Désiré Mobutu Aleka. Désiré Kabila Aleka. Lelo nani mutara président. Tout ces élections pour tout ça pour tout changer président. Surtout que la poste de président à la président yeka président c'est que tout ça l'élection te. Tout ça élection pour tout le la président au en place. Tout ça président Soudan époque qui peut coller kanongo. Mais il y aura toujours mutu moko pe et la moment na yeta na ye oh ekobeta nous vivons l'époque de Watanabe la poule Gamotla Tembe. Adam Suzo le confirme qui va combattre pour la bio donc bovanda bokita mutema nangola ko beta place ba raser maboko bazali ba seda lamba bazali bato mabe yo bien hote benga batangola tuna seda lamba raser maboko c'est que ba combattre yangola ba lekila bango ya chembe raser combattre maître ata couper awa béré et là on va le ba yango ba kanérité pour azande munoko ifati kaina caleçon quand après c'est l'adresse nous t'avons voyagé à que non on arrive na adresse na place na terminal place barokita mais c'est pas qu'il y a beaucoup tourisme mais ba bien na Charles de Gaulle ba qui na Charles de Gaulle wala beaucoup d'héritier caleçon ba la tika bati ka sida caleçon yango to beta maso mususu te retenez que non la polygamo monsieur le chanteur héritier Watanabe biso tozawa tozo soutenir orchestre qui ko beta pour na fongo la musique. Il y a pas que ceux qui musique et bandi. Bah musicien nyoso. Oyo. J'ai suivi Didier Lacoste. Azo soutenir héritier. À beta. Et là mon logo zaka batu kaka ba jaloux pe ba côté. Ba jaloux ba côté makamo menazo bisayo. Héritier font la musique na ba vie wana oyo ba rataki bandule wana ba ko beta. Les gens qui ont nani à Robanda. Ceux qui peuvent fallait banner dans la cigare. Et ils ça et ça quand Makabo, toi tu es à refondre samedi le 15 juillet. Date historique. Voilà. Comme à date où on célébrer musique, date de la musique congolaise, le 15 juillet. Jimmy Bella au grand prêtre de pas Christine Motema ya Élysée Madiam. Mamno lo ba oyo ayebi to sola ngotongo midi pourquoi na ye. Le Princiao Claude Ndomas, nous avons soigné hier, Makambo. Viens à biso matu idole ya Deborah Bofando bagou. Il y a matu idole za Deborah Bofando. Toyib mambo ba Yulia Samba panache. Comment toi aussi la paix conseil. Nazo bisayo Sarah Zele. Na ba marque na bilamba sika wana déjà na Olympia la ba olata ngo. Bon nous quitter pour Adams. Opesi bambongo nabe uzaina mutu ko toteka mutu kali boso pesi mbongo itasinga mwa bemi oso kepe azana tunenga na teka mutu kata oh abiri ngala teka mutu ka le président na teka mutu kata o mutu ka o ezana ngo déjà wana pe ezana ngo hérité ba pesa mbongo te pour voyager te ba pesa na mbongo te pour ba voyager te tokinaki Angola wati ngala pour ma première fois que le ti ba dundu ba lukapa ba njazi wana na province Lunda oto biki no Lunda bateka musape metokine nzela mutuka bo oza ganka mo pesa mutuka mais mutuka pour la voyage ko kende na nzela mutuka bolobela mais jet privé ta to zongi bolobela ngote donc ça faut débat ya mutuka na nzela ya mutuka ta ba kena mutuka mais tant to zonga jet privé oh Angola Angola na Congo partenaire à vol vol ezakara Congo vol et kendate bangolais ka vol yaka siko mardi vendredi mardi samedi nde ba jour ya vol ya bangolais et yaka na Congo biso siko faito longwa les deux tombaka et tombaka vendredi siko vendredi vol ezate mais siko tozo jet privé nga champion
Vegeta, Kila Bax Junior, Charlie Mobutu, fils et fille. 6 personnes. Jet privé. Est-ce que Adam Souzolo nde bokenda boye tant que ba chroniqueur tant bozonga rappel bozwaka caché na bino tant que chroniqueur obimaki na musicien zongo zoto ezalaka reconnaissance pour ba mi voyage bon tant ozoba keno Adam Souzolo na mituko to na mituko ouais ba fruit musala et tu me repère pas Alex Fumus na regretter vi na ngapina Gabi le Petro la autokufa grand prêtre Asimba Biso personnel Viona Yamba Biso na Angola et par Alex Fumus hymne national. Viona président Desika Bushkop Mbote ayebisa président Desika Bushkop amemingaka na loboko boye. Akeka président Gabi journaliste ya héritier. Abembo ya katoke na mutuka la tundra. Tala jipa munene tonda to koti filmer. Akoti mweka ndeka kaka na ba koti ka ka. La bimisa bo benda kaka. Na tanga tena no tangela na ka exoto na bosoeli na président Gabi na bise kitoko sikoya mema bato bongo ameyo pena tuna na ba journaliste so bakina Angola nani wa kendeki na ndako ya Adolf Muteba Chilamuna o pena ba vaina Adolf Boye ba part donc eza bato belé ba bwaka Adolf Muteba Chilamuna ba ebi na bango yebo ete ba mona ete vous comprendre mais biso grâce à héritier wata mesdames toke to continue na car tokina nga lo expliquer ndako Adolf Muteba ndenge ezali na ba travailler mindele wa bena ke mono muta porte mundele muto cuisinier mundele o nozo bisa o mindele ko yingula te ba mindele ah boss patron muta somba bibale sombi ba bibale asombi ba mabele nyonso ya diama so ba te bele ya diama bakoya po joana somba ba bisika mama no sa ila la parce que héritier même ce ko pas mutu wana a présenter que non c'est mon frère. Moi, il ne présentera pas maman, c'est mon frère. Dans ma tanga, c'est Cédric Wata, na Pessimbout. Il ne présentera pas maman, lui c'est mon frère. Vous comprenez? Donc, il y a mutu yande yangwana, après Sarambongo, c'est la famille. Donc, bref, tu vas comprendre que non, la team Wata déjà, Bazoko Manabango, dans quelques temps déjà, à Paris, à concert le 14, après le 15, après wana barobeta mo ba concert ndambuka wana après bazongi stade Tata Raphaël après stade Tata Raphaël to bano mona siko grand libulu wana bassin wana oyo ba vie wana voilà merci beaucoup et très cher ami du 3W Vision Plus TV je remercie et na biso bozaki wana pona kolanda Jeffer Miko télé suka Adam Suzo dédicace no batonyo so balinga Adam Suzo mona suka nzambe maman Botanga depuis Montréal maman Fatou Bouka Demol. Puis na pesi ana phrase à maman na Marcelo moninga Jenny Play na London do Jenny Play na Fernandez na pesi mbote mami Alice Mojalisi la baronne code mondial Willy Moucheni Jimmy Bella au grand prêtre et puis na pesi les sous venanga stage que nationaliste mon konjaba Viviane Erara MC Imasa Nangai. Et puis, le de Strasbourg. Moi, c'est Jeffer Miko télé Phoenix de la presse, c'est question de vous informer, de vous divertir et de vous mettre au cœur de l'actualité. J'avais réussi pour vous Adam Souzolo Manasso Kanzambe, président, et Chronifoua, Tikande, Lobiani, Chronifoua, Taliara, Moussalo. Je dis un grand merci à cette grande équipe technique qui a été toujours présente pour nous accompagner. Et je dis un grand merci à Hilaire Clark, Nyo Kabandao, un grand merci à Dodi Enfant Gâté, Eliat Keid, et à Zaki Assistance et à la prise de vue à l'élo. Je n'oublie pas l'impresario Claude Ndomba, Simon Vieux, en tout cas Salinga grand bien, cause en contact et Salinga toujours que toko. Et je ne veux pas dire un grand merci à maman Elise à Monoko Bank, la bouche bancaire, Monoko Lobak avec action, avec Actpo et Moussale qui est toujours le boss. Bella Dinganga, Milan, Oumela. Et je n'oublie pas tous les abonnés du 3W Vision Plus et TV vous s'abonner en tout cas ça qui toko mingi. Moi c'est Jeffer Miko, les Phoenix d'après, c'est toujours pour vous servir, vous informer, claps.